Bosololi mwa moke, est-ce que tokoyeba masolo na bino oyo etalaki nini papa? Tosololi na mokonzi etake ngomba ya Simon Kimbangu, totosaka leta. Biso soki toza na makambo, avant tosalela makambo wana, chef de l'Etat oyo ayoka ayeba ke toza na programme boye. Tosalaka misala bisalela te. Po soki tozosala misala leta ayebi te, wana eza malamu te. Yango wana tosololi ezotala lelo kaka kutu mpo nakende Nkamba butu butu po le 12 septembre na 1887 botama Tata Kimbangu. Alors akangama le 12 septembre mpe bayaki kokanga ye kuna na Nkamba. President azosala makambo mingi. Biso tosalaki musee. Kati na musee wana esilaki, ye moko president ayaki kofongola yango. Tata Kimbangu akangamaki ye moko te. Akangamaka na bakoko na biso 37 000 familles. 150 000 martyrs bakufa mpo na likambo wana. Yango tosali musee. Sikoyo fo tosala ndako ya bato oyo bakangama wana, memorial. Elakisi ke mpasi ya bakoko na biso fo tokanisa yango. Yango tosengi nzela tokokende ye mpe azala kuna makambo tosala. Akompe leta asengaki na bandako oyo tokotonga oyo nyonso basengaki tobongisi yango mpo bazala bapaya te, parce que bato na bato baza na chaise na bango. Catholique aza na chaise na ye, mec aza na chaise na ye, baprotestant baza na chaise na bango, biso mpe toza na chaise na biso. Avant tosala likambo nde tolobi leta ye. Mais ntango bokutani na papa, atuni mokonzi ya mboka, atuni yo likambo ya nzela, bosololaki yango mpe yo oyebisi ye nini mpe ayebisi yo likambo ya nzela oyo? Félicité ye parce que likambo ya nzela wana nde bato bakoya mingi na nkambo. Avant bato mpe bakoya mingi eza lokumu na ye. Donc na mokili tolongi mondele, makambo nyonso tozosala nkamba atoka na butu na ye, parce que ye aza mokonzi na biso. Tosololi makambo wana. Merci. Félicité ye. Merci. Merci.